suis une face devant la face qui transforme les faces. Chers téléspectateurs, chers internautes, c'est avec plaisir que je vous retrouve encore une fois de plus aujourd'hui. Mingi Rolobezate, toi toujours dans la méditation. Il y a coronavirus, maladie qui a décimé l'humanité, qui a salama voilà, toi toujours dans la méditation. Mais comme tu as dit, tu as kotika bino boité photos à la toujours en mouvement, tu as des informations, actualité, d'ailleurs en commençant je salue mon boss Kams Kamanda, patron il y a Kams Kamanda TV. Bambote place aux alliés. Les autres yambela bino artiste comédien mo munene comme on est papa Musielu. Donc solane pourquoi tu es yambaye? Tu es yambaye parce que tu sens makambo bela retourner par rapport à libala ya vidéo par rapport ya makambo bezo dans le monde de théâtre et puis par rapport à coronavirus, bango ba artiste comédien et loko ni bazo kalisa déjà na tina ya coronavirus. Tout le monde va initier ça déjà mon banzembo mambo belé voilà. Donc déjà bonjour papa Musielu. Bonjour. Bonne santé. Santé za nango bien mais kalaka ne ko kanga bizana parler ka mikolo nenge tobandika pour makambo malade ya coronavirus. On va parler de l'obimate, l'activité peut être sautée. Nous va konza moka va kwesa ke tout va na va parler de que bazo batela biso pour la maladie wana. O kanisani pour la maladie wana ya coronavirus. Bon, pour na okanisa to ko lo bateza maladie eye. Eza maladie moto ko lo baka nzambe moko ebi. Ko maladie bima yango ya ndenge na ndenge mais maladie zo kamusa biso presque monde entier. Même malade, tu es battu malade, on est outil wapi. Et éviter ce qui est animi, ce qui peut faire du monde, tout ça est battu. Mais les amis, le roi, ça a aboli mon avis, il m'aura évité la maladie. Ok. Papa Musielu, tu es qu'on sorte, mais après qu'on soit membre belé, ndeni mariage à vie de l'Ekaki. Oh, mariage de l'Ekaki, on a plutôt comme un casse. Mais vie de l'autre, tu as vu son yon sorti, tu as baki mingi poison, tu as vu les agis dans poison. Et tu peux battre, tu as vu Kazara na moi si, en fait, en réalité, bino a trouvé vraie version makambo. Et vie de loin, avant qu'on bat la boîte, la Kazara na moi si. Oh, Azara qui na moi si nae, ça qui divorce. Divorce où mais là qui moi ça me maille bala, tant que mobile. Moi puis avant moi temps belé pour divorce comme ti na l'état pour ça divorce nous va pour ala ta pena petu autant on va faire divorce si il y a vandi temps belé moi ça zaki aza na bana il faut aluka moi si o awu ko sunga ko batela bana wana donc on a eu besoin moi si soit ça du choix abali na pour na ba éviter moi ça moi zaka awa to na to moi ça na awa te o ba to bala Azara na awa. Azara na awa. Ok. Les lobbies de loi bali mais au Kolobani pour la bateau on va poison, on va poisonner. Puis on va na ezara pe ani no juste. En tout cas, les Kambaroba, les sous ancien président Abisomo Tangwazaï venani président Mobutu alobaka lingala mo abiki babilobi na babilobienne. De likambo monité oyo yoki yo commenter on a ndenge na meza na ngo lokuta ndenge bato basala de mutu asala ki news na ye okuna lobi aza na poison okuna lobi aza siko toni soko tuni mutu wana est-ce que vous avez preuve ezati ye pa yokaki tango tuna na les preuve te na yokaki de batamsa ka sa munene ba bipe shiko pulu ba bando soupçonné soit disant tatila ka poison ko fina ba souci wana na matanga ya pulu to mona vide lo ya ka lili fort. Si vous avez une question, vous avez une question. Balobi, vous avez une question. Bon, on ne pas démentir ça qui a été pour elle. Ce qui est bon, on te fait. On a tenu on a tenu on fait ça parce que on a lobaki. Kasi dès ka batu balobaki. Mais na ko na Kishasa ça. Na Kishasa 80% ba rimer za solo. Wana yo mutolobi. Mais face à une méchante démentir. Oui, puis qu'il y a une minute na za awa na ok na rond-point Victoire. Kosi le Kamobo. Après 30 minutes,
oyokango kilmo tous les 24 communes kambo etamboli po nini 24 communes eza na Victoire eza na Zandu eza na Gamedo eza partout tutango lo balika mutu moko banoleka ayoki yango ake kuna lo bia moye loko moye sema bon atuka ngape na zaki na vivre yango mais ayoki lisolo azaki te yepake asali news na ya vimbisi yango achebilengi na yokuna pe akali sango kaze misko tango bolanda na source za mbolo bongo siko ba artiste comédien ne baso kufa kufa ko lo bani parce que publier belé vraiment ko lo bani bon soki pona biso ba artiste ne tozo kufa pona ngana lo baka eza nango maladi ndenge ezoya eza ntan na ntan nzambe mo ayebi po ne toza wana soko ke net na minute oyo oyebi bato boni oyo bakufi na maladi oyo coronavirus oyo ebele bakufi nango balikaka na media te moyoyoka sango na ye te oyo nani akufi nani akufi mpo balikaka na media te yango namoni ekekaninga me ene artiste kaka soki kaka oyo meme ata abeti libako akwei sango na ye to epanzana mpo nini azalaka tout moment na media aire nyonso yango namoni basango na banokende eza maladi eyaki nzambe amoni ke mokolo na ye ekokaki azwi ya kesi eza te ke oyo akufaki na boye oyo batielaki bote boni ngadele ya ngadios aza na ebien tosola na biso aire nyonso wana babone relation kitoko wana pire viete moto moprêtre mikolo tobenga ye vie nzambe mais siko omoni te papa Musielu koyoka mingi koloba venga diadi ya moto na yo nazomona te kozobima jida na sens ke ngadiadi ya soki lelo bayebi ke bato nyonso bayebi papa Musielu bayebi na nsima papa ngadiadi ya moto asala mpo oyo ozala mais otya ye mbeli na mokongo na ye olongwa olanda vie de loin et na logique de choses vie de loin kozala leader na yo ti parce que vie de loin so botali baya kokuta bino na kati ya bashik shot loyenge suite ya banégligence na yo esala ke mwana moke ya vie de loin akomi kokonza yo ozomona te ke osala mabe ya kotrahir vie na yo ngadiadia epuis ya kokende na vie de loin oyo azalaki leki par rapport na yo kasi eza ndenge moko mpe tokolobaka lokola ndenge bakengo basalaka na Mobutu Kabila azalaki mwana moke aye kokonza bango baki doki bakengo wana basali kote mwana moke aye kokonza bango omoniki leader eza eloko babotama nango soki eza yo te ato force neni ozwango kaka te otravaille kaka na nsima moto biso lokola toza nga nalobaka nanga claire natangama te mpo nazala leader nga natangama mpo naformaka bato nabimisaka bato po vie de loin aleki na nzela na nga babiloko ebele asalaka aza wana ayebi yango bien akomi président oui tokobeteli maboko aza leader surtout otravaille na ye obenga ye leader eza te ke nalandi mwana moke ngai nazali pa ngai te na ngai natuba embeli te aza wana bien oloba na kopesa na bamoto ebele vie esika azali vie nzambe moto moprêtre ngadela ngadios ye moko anobenga nga ke edi yo edi nga nous vivons ensemble nous mourons ensemble po ayebaki nga kolongola nga na chic choc nga tokaboye na vie mpona lare te tokaboye na vie mwa bamésentente moko ekotaki ya mike mike yanga na ye te me bapeti oyo ya mike oyo bakotaki nsima oyo esalaki ti na bavie de loin balongwa bato ebele bamaveke bato ebele tolongwa cause ya bapeti wana bapeti wana omoi kosala babiloko moko bazorespecte lisu biso te oloba likambo boye peti atie bo vie etanke aza leader ntango bapeti wana baosala nini ntango ngai naza chef ya groupe ntango napesi motu punition yo eza président chef motu wana asani ate président motu wana asalaki boye sava azali mais ntango na punir motu yo obengi peti wana nabike bavandisa ete elobi aya mosala ntango aye bulo ngai nayebo nakuti peti wana asanga te vana kuna ote prese abayeke na mata prese peti wana nde atika ya travaille natiki pe ata ezaki président natosi natiki ya travaille lobi nango na ntongo peti wana ye akota na rep apart ngadios motu mosusu aza te elingi olobani seke pouvoir na nga doki eza lisu na ntina te yango wana na ndenge abenga baki prese lokola tosoyebi te lokola yo komi omipesanga bapeti oyo tosola bia topesi otan raisonne no soki omoni moye te tokotika na biso groupe eza ya yo eza ya biso te biso eza batravaille epa na yo
tikelaki temps sali petan yango eumeli eza te tobenga kutu baproche na ye bato na ye nyonso oyo babiro na ye bazalaka pembeni na ye tosoka na bango ti meme moto asuka oyo nabenga ndeko na ye pure vie adriche ya motometre ya parti ya mikili nabenga evie tala makambo eleka boye ya solo sava koloba no elomo te nga na kobenga ye tosoka na ye abenga nga dios basolo na ye après kekitan vie abenga peti na nga naomona eloko aseza te ozwaka décision na bino ndenge bomoni esprit bien aza vie na bino mais kindeko ekufa te bosala oyo bokosala esalaki nga na opasi nake tokeso epa pire motu na ye nani vie na biso na jipe onyenze tosolo na onyenze même kaka ndenge moko tomonaki vie réaction eza te saini seke vie azalaki so na posa na biso te amonaki biso tokoli toumeli tro amonaki yabimisa bato mosusu asika merci kaka bo vie l'esprit bien biso tokei na biso nga kutu ntango nakendaki na ngai nakepe na navandi na ngai na pale videlo akendaki asali boro na ye videlo asali boro na ye nga avandi na pale videlo abinanga vie neni nga te nga avandi na ngai na pale nalinga nasala makambo nabi vie na bolingo oyo ozalaka nango epa na nga na kati ya chic shok vie ngai asali boro mayele oza nango okotika mpene te vie yaka tozala esika moko totravaille tosala mosala na biso toza vie na biso yaka tosala ti yango emoni toya tovana na deloin tosala je sali adriche ya motometre pire vie place ozali bambota tro papa mosielu lelo otravaka na vie de loin ayoka kosoni soki oza na ye estce ayoka kosoni estce aplikaka mpe balwa nyonso esengeli na motu na kati ya groupe poza vie na ye yo moto forme estce ayoka kosoni te bo koyoka soni na ndenge ya mosala nayebi te eso yango bato omoni so likambo eza kati ya moba beke likambo eza boye so ya mabe ezali abengaka nga na pembeni vie etala boyeboye akoloba na nga na miso ye moko ayebisaka bato abitala bablage no bosalaka omoni vie nde azali boye moto akomeka kosala blage epa vie oyo atuka toyokana te donc vie oyo nde aza boye oyebango ke ye nde moto aza mpona biso nyonso tu nga naza présent mais vie oyo pesaki valeur soki lelo oyo nga komi lelo vie de lelo babenganga bambango babiloko to ezala grâce ya vie oyo nalingaka te moto asala blake na vie oyo tokozala wana le mosusu vie de lelo akovoyage voyage ne privé akei ntango aya vie yaka na pale omona pena vie mwa kesi na mimelaki mwa nini na mimelaki mpe babiloko yango amemelanga babiloko eza babiloko na bino te oyo bansadisa te babiloko penda baoriginal pena babiloko apie apesa o pena donc ayebi valeur nango akokende meme vie nasala ekope moko nakende boye lare yango jwa yayo tia na poche mais mosala soki mosala eza nakozala mosusu mosala eza boye apinile mosusu bana na kati ani babimi bi bavandi bana bayaka omona ntango yawa ya président aoya mpenza kote boye nini nango apetwa na tala basai mpe yokela bango manga bi ya rien bakota te aoyesango mpena wana eza makambo bino na chef oyoka alobi nga na kota te tali nga te bosola kaka na chef nga telema bazala mpe motema mawa nakotala kaka boye nabengi kaka bana na bitala eloko bosali bosala mosu te bokota donc naza chef modoki donc bana ya groupe baza lokola ndeke soki ofinie makasi akufi soki otiki mpe liberté ya pumbuki ake donc ezala ne na mesure ozala na ye nakebakeba doki okozala bien yango monaka bana wana naza na bango bi batusanga mpe makasi na ye moko président oui tozo courir derrière l'état tomi presque na suka parce que yo mo oyebi to na moment période ya confinement baba confinement donc tovanda na bapalin tozota mingi te mais est-ce que na makanisi no ozala mpe na idée te ya kosala mpe filme ndenge bamisu basala bafilme malgré koza na vie de loin mais osali mpe mwa filme na yo bato mpe bamoni ke ya papa mosele filme ezali filme nasalaka nasi nasala même temps ozala na shikshok nasala bafilme ileka nasalaka mpe filme kesali mpeake oyo idée ya papa mosele non toyo bafilme na sens elelo ekoma banzonzinga ezali mpe bato na ye abengi mpe bato atie filme na ye batone tosalaka yango tosalaka soki producteur atie mona nasalaka yango ebele so producteur amonani tosali
ils ont produit mais les ébélés films les ébélés na moto de qui ba idée les ébélés même matin ils sont obligés de produire ngaki na ça na c'est le peu bien aussi voilà tout comme na souki émission na biso totiki le temps pe sambote après ko pe sambote pe ce numéro na yo après ko pe sa numéro na yo comme étant tout artiste à monene ya mboka oyo totiki le micro pour ça moi quelque chose pour battre ba sepela ba sentir que papa Muselu azakaka. Je salue Kams Kamanda, mon boss, place aux Ali Bambo Tato. Je salue Patrick Kitoko derrière la caméra. Je salue Mao Ledi, famille Mamputu, Bambo place aux Ali. La femme, la plus belle femme du monde, c'est Yarène Cléopâtre, Kave Mamputu. Je salue aussi Da, Esther Kiese Mamputu. Je salue Nanga Mamputu, ainsi que Stéphanie Adasson Mwasia. Nanga Maputo ba baza en Afrique d'ici. Je salue Jamel Maimona na Katia Suisse et Batutu Bolinga Kerik Dimuka. On se retrouve prochainement na tikeli papa Muselu Miko. En tout cas, merci mingi. Merci mingi pena na opesa mingi mbote na ba ndeko na nga mingi o ba fan na nga o balinga nga o bazali banda. Surtout mingi na banana na vie na nga vie Nzambe moto mo prêtre ngade da ngadios mbote na yango yo. Bosano teta yika ke famille ezakaka eko kufa jamais mère vala papi Musui na bosano te petit sœur propre la brine en tout cas mikolo na se pela trop de na mona penda geste ça de qui a se pela na makasi Jani Fai petit frère propre à Kobolo Ramazani Bibi Ramazani pe na kati ya Luanda na bosano te Adrisha motomètre bebazi beba pire vieux penda ya vieux penda ke o balwa ya tongo nga o ba tongo te nga o ba ya 0R poto ko matongo tala kaka moyena lo bezate mingi so bolingo zwanga numéro na nga ezali plus 243 89 98 34 680 plus 243 89 98 34 680. Moi et loko baba na betela bino pe na laksano ke nazana ezana kata makila na kati ya quartier moko boye tozaka na leki na somo na quartier aokola mwana nazali mwana mano batu mingi pe balingaki komo na ezaki Patrick Kitoko batu balingaki mingi sikoyo na ngamu na bango vie mo azali na vie no salana vie na komo na ezalaki Stéphanie azalaki cousin ya Dokolo azwaki mwa problème côté azalaki kuna akufelaki ndeko siko vie Stéphanie tema bane robela moya kende ezate habite tobenga loka Patrick azaka mayele makasi totinda ya kende abengi Patrick omoni ndenge eza boye ngai moya kende pa ya Dokolo kuna ezate yozwa enveloppe oyo okende kopesa elobaki papa Stéphanie apesi abike moya ezate abika condoléance na enveloppe atindeli Patrick lokula mayele lekaki mingi Patrick azwi enveloppe abani kokende na nzela ayebika le muso abosa banda kokiloba na nzela okende monsieur Dokolo condoléance monsieur Dokolo condoléance monsieur Kondo akomi kaka a 0 mètre ya Dokolo abeti libakupa ayeka mbamo epa Dokolo monsieur Kondolo Dokolo yansi monsieur Kondolo akamati maloba na abongole talaka makadoki moya lo bakute zate yo ebikaka donc naza doki famille eza élargie naza na bana nga bazali wa Nicolette Tabu tozali pe na Josepha Laetitia Bokeo doki ebele moya lo bezate na bosani binote doki nebiki o ba ozana posa na nga numéro yango na pesi bino makambo eza ebele tokosala tokoboya totosila te tozaka nga soki na sili seki na kufi babenga nga mingi bibliothèque donc eza ebele na mutu. Merci pour la bine. Je suis une face devant la face qui transforme les faces.